Samba ba chez nous nanga. Manifeste ton père de Dieu au nom puissant de Jésus. Bon comme ko baby sana quartier na biso. To la ki sabi oh biso to sali. Iba na biso. Buti ka makamna biso. Tata to sige na quartier na biso. Quartier sa biso. Ya biso. Isa ya binote. Isa na biso to banda quartier makamu to kunda quartier biya biyango. Ya biyango. Ya biyango tout ça pour ça c'est Merci Jésus. Que vous de la Kaba, oh y'a échec qui te toujours dans des gloires. Merci. Dieu tu as dit vraiment malamu vraiment. Bongo ba Saddam Saddami azadi azok suka na point awa ipaya kamaladi na ye chunga na chunga mutu pa. Ah ouais, mutu pa. Ah bon. Papa, ngai vraiment naza vraiment moi pressé. Et donc on a vendu la kina yebisa yo. Ya liboso eza merci papa. Na nyoso sala ki pour na ngai mwana na yo bishop. Tika nzamba pambola yo. Merci nzambi pia pambola yo. Na oya malamu ndakisaki po na nga mwana yo yango nzamba pamboli. Atukoza papa kulutu moko na koki jamais ko négliger. O eza plus important na fanisa ki ninga yebso ke nazo quitter ndako. Oh. Bishop. Papa. Tika buiko. Oui. Donc nazo quitter ndako oyo na musala ba pesinga ndako yanga moko. Wa! Wa! Anzambi tala nzambi ndeti ya sadaka. Vraiment. Izadi ngapi na sepedi. Sepedi makasi lukula ena musada kuna ba pesio palasi ya kufanda. Isa malamu mwana na ngai. Nzamba zo kaka lokumu. Yango na ninga kite ko kite ndako sake yo yeba. En tout cas naza pe moi pressé nazo kinde déjà musala. Yango na fande ya kaka na yebisa. Medisi mwana na ngai ngapi na sepedi izadi malamu nzambi ya kamata lukumu. Na kuyibisa ande kuna yo Nadine Biseu mama Nadina mama na Rems mtemu ya Deni Kunzinga na kuyibisa yeke bishopi akamati musala akite ipana ngai papa oyo asina sokwa ye asala moi eloko ndako iloko ile simba kala bishopi ubandi kusimisa nangu disusu papa oyo eza avant goût nzamba osunga medisi mwana na ngai okay ngai na kujida liboso nzambi ya pambola yo bishopi Wibiki ndima ite ko ya. Mais pourquoi? Nzambe. Moi on dit mais était que yo benga ngai. On va dire que c'est souci tellement mingi, mais pas si numéro zo benga té, si numéro té. Mais attends benga na tango na c'est pas la. Na pena tuna le Cameroun. Alors pourquoi les premiers jours pour Kutaraki et on a 5 numéro pourquoi c'est pas nkaki? Bon, on a exemple mal solo là. C'est vrai. Déjà donc c'est la première fois la vie na nga. La vie na Bali. C'est la première fois na Bali. Oui. Pour la yo moko boya ka ngate ba Bali Bali na yo bien comment. Bon, déjà passe pour la vie là. Mais là nous balinga ngate quoi. Et tant que ngapi ba prière na ngezala que non, nzambe funa linga mosi moko aza vierge, de mieux que ngamo na zala na loyeta. Côté la façon na zate peut-être ba german ndozo mona nga na zaka sérieux. Sérieux. Ou ngamba la zala ndeti ndengeni. Ba question est à dire ma casse bébé. Bon, déjà façon na ngamba la zala aza pembe aza na lor. Quand tu n'avais pas de solo pas mon frère et puis on solo là bango. Mais attention na zala so na casse. Banyaki mo senanga presque aza la relation ba mbali basimba kino. Aza pas joua vraiment. Dans ça l'effort on a qui présenter you et pas d'enfant nana. On m'a dit ça depuis mbali.
Il s'appelle Junior Belka. C'est ma maman Soise. Chérie, ok. Papa n'a fragile, n'a pas riche. Ça va bébé? Ça va chérie. On a réalisateur, on a mon vieux que j'aime. Donc il parle, c'est bon? Ça va bébé. Et là, on a pu revenir à mon propre président, je vais pas dedans. Et puis ça va vraiment, ça a besoin de terminer. Vous mettez le gars des élections. Mais peut-être que les sons là, expliquer, on a besoin de ce qu'il y a, on a sûr qu'il y a, on a sûr, on a qui m'y a besoin de expliquer que oui, c'est qu'il oui, bien on dit. Bon, non, on l'a vu déjà dans longtemps, on a boué, on a vu qu'il y a autant à l'aise. Moi, c'est à la série, moi, c'est à cause de moi, c'est à vraiment, quand on a beaucoup trop. Vraiment, moi, c'est à la place. Et surtout, respect, bébé. Non, promettre, moi, qui au décevoir, moi, si on a décevoir, qui n'a pas ça au pété. On a tout vendre, au moins la façon de se comporter de vrai, donc comprendre. La position qui a décevoir, peut-être qu'il y a beaucoup de décevoir les ventes. C'est bon, bébé? Ça va chez bisous. Ouais. C'est bon? C'est bon, bébé. Non, mais maintenant, ça fait un peu de solo qui je suis par là, bébé. Allô, mon vieux. Bonjour, vieux. Non, on a la Cynthia, sur la loi. Toujours à nous n'andako. On a ma pousse. Il y a ma soie à la mbele ma pousse. Toujours à nous. Allez. Papa. Madakara wana nzungu ekomi mabendo bie komi ma. Utese pondu, tiponde senga etoka. Yo yaba kana bena dia kete. Ona beki seko yo moko. Ozo na bebi no mungu soko kate, nando bate. Papa. Bino na lembe lu mungu kokete. Si atama. Oh. Utengolo me, pondu ko etoka undeza mo ko etoka. Sano kiti sango. Siko papa pondu na mtembele kiti, so ero kiti, so mo mto. Eko bele na se. Mosoka toki fimbu na kwe bimi, eko bele na se. Oh, pondu de bele da na se. Uya ukubanga chalo tirena na ndako jambanda. Oh. Tena kusanje mutakulamba na ndako yiwe. Ndakusota mwana msala. Tika mtusuko alamba, tika alamba kana kwa sawa. Soki nazolobela yo naza tata na boti yo bata français bana bakatango nyonso ntango tata azolobela mwana tiva na makava sive na pova na mabifo oui nga natanga na kene na yo kusukisa na nzambi bavayeyo nga na kene maître cuisinier nagamba libata kopale mokili ya bato bamona bongo eloko nini yo kobangisa nga papa ndenge natunokeso moko boy papa kamadi bana safika ndana woni babiba na kana leki ni kama pa mapangu boye na boye papa is speaking ano naza mwana po ata kamadi na kotambola ani papa soko lingi tozalaka na yo bien wana ma maison te a ma maison po tozalaka na yo bien keba na likambo tuninga papa na sini babende na ezala na yo mbare ya suka makambo wana etali yo te eza likambo ya nga na bamina nga qu'est-ce que on dirait qu'est-ce qu'il y a pas ya quoi yango na lubina yo ezala mbala suka ndengo za bandengo zona bapondu wana bandeko no bakoyawo bazouta lubumbashi bakozalawo zero moto ya bazairo bakozalawo bakoya kolia na ndako awo abesenov abenge nga musise ya kilo mutema ye wini dilungana
apese na bakusala ko yenda zero moto ya bazero bakusala ko lamba bidoko kabona poti kapeya bangonga polonguri yanga ponga na jure fona de deux fois na lena 12 na lena 1 ça va papa non bah pour c'est pour moi pour na bima na que pas ba si doit gira c'est bien mais kubosa na te tala shuka comme yo sarte bambango tawo nyoso no bimisa bongo mais papa tu vas tout danda mwana ya bomba bomba yo komisa yo point bombe carburate Bon, on est bien. On a ça calme. Ah, on va jogging et là, il y a dansé. C'est plus une barreau, talara, maman perpétuellement, c'est une marque là-dessus. Ça, bien fort. Bilan au pichu Amanda Zuma. Oh, Amanda. Vous chérie Mogo. Eh, tu allez quoi Amanda, boni. Oui chérie. Où c'est? Yango yo kana te bonde ni kwa Amanda. Na zana ngala ucho tande grande sœur na mo Sarah Maunda Bouya. Ndeni pale. Pale toi qui Calme. Mais Amanda na bibu ya. Tala, tu bin na yo mom ke to sulula. Mais kende to yokanika. Ça va. Chama tu na Chelsea. Tu bin na mom ke to sulula. Kuna pina posa mo sumo. Tu na Chelsea mais tala bloko to sepe na ngofa. Ashka benda ba plan. C'est bon vena benda ngo. Eh Amanda. Amanda. Monelo na bindeli Amanda oza petit sœur na ngamo ko na quartier na lilo fort. Hein? Ta ngamo vino na bendu na tiki petit na ngapo na su na lilo fort. Tie mana mona ko na quartier Amanda. Usana nga izaka moko Amanda ngano tu. Il faut les pardon, tu en as besoin. Amanda na tika bujo ben. Ngana yo to linga. Ah oui. Oh. Toi non un ban avenir moko, aux nos grand frère on a ta yo respect ma kasi ya quartier. Ici mbate. Amanda parce que oza petit sœur na ngamo bu o vali na makasi na comportement de basala bulu. Va ko vivre ne kayo. Ici mbate. Bo makambo ebisa ngaso ya reka yo kyango bien versa sa yo kyango et ça bien té. Vere ke ave na ngai ave na yo. Vere ke ayi bolingo nde tambola. Vous comprenez? Voilà, autant que na bosoto, to botaou mo fula mo buti. Na autant que na lingi ya atam busilaka leki na yi. Ya fallait pardon. Na lingi na ngaba problème te elo nga na banga. Basi na nous na boya mikolo ana. Bando luka bayo menasanga kuna pa biso esa bien. Amanda, ngapona ba petit chez wana miki kolanda ti. Lorsque na pas na yo, na boyelo menace, na boyelo mabe mo quelqu'un qui kumela, vous comprenez? Hein Amanda? Ko bangelo gote. Ya fallait pardon comme banza. Te ko bangelo gote. Yebisanga na benga yo na ya foi. De son na bandi ndeti na bando. Otolinga na ngana pona bengo nani. Bongo sani. Ah, et comment on a Bible, mobali olinga na 20 abana na 25 ans, moi si abana na 20 ans et quand combien 5 ans. Donc so benga pe na komboza facile pour tozana biso to sabolinga. Hein, leki na ngai. Ta, ko banga na yuti. Vous comprenez? Ça va casser. Non, sur la jour, c'est sur les lotis. Amanda bongo lelo. Nebi sono peso réponse à Amanda tola ta kubi lamba ki lelo mo sko bolinga ko ma ya ki poussa ko. Ngamo na yebi na peso réponse. Ça. Ils ont parlé bien. Pesa la mama zen zambote hein. La bien baba ramé. Ta dana tipe ma mutune su dana su de appeler. Ça va pepe obiga to lungati. To kita ko veta la.
on est bien fort. Iloko no fondise bino na yibisa bino pona yaya na bino bishop. Banda kamata musada azwa musada. Yo nan Saddam. Nike ukende kutala ta yaya na yo azali ndenge nini? Est-ce que azali malamu to azali malamu te? C'est ça papa. C'est comment ya bishop abengi ninga iti. Maman on est comme kuna ngati na kipa bishop papa. Kama faut la répéter. Na yo pinde mwe moi c'est. Papa. Mutu so abengi yo te jamais rolonga makona yo okefuna. Mozo kwa sana. Nous avons un téléphone, il y a un Saddam a un téléphone. C'est bien sûr, il y a bishop a se bengi ngai téléphone. Mais ça va tu pour la bengi chekita. Et ça ça là bio. Oui bien ko tebe. Tu vas ni singa ngabonga mara pour la kilangi église pas passer parler. Mais ça mbila na ngai. Po ibatanga lobo pete kabela ko sape musande ya lipa de musala. So ya bishop. Abandaki malembe nzambe ya sungi akamati musala. Izali ndeti lukula bano yubazi Victoria. Kuta ina president Obama obodi siba. Bazalaki ndenge nini? Lelo nzambe ya pamboli bango. Bazi Victoria bango wana bakeidi boso. Yona base ne père c'est ça ngai. Bon c'est bien papa la bonne conseil PC biso. Bon ça quand frère na biso pour dire que qui n'a pas tout état là. Mais avant OK kuna no qui nota là bon mais ça c'est limba. Papa Ogi Christian. Papa Ogi. Ogi Christian. Ya Selimba, on va bien me colombe finu ba na Selimba. On va ça la propriété na kata Selimba. Mutu ta temo nete mwana ya solo ya ndaku ndi wana. Papa Ogi na yivi madam. So na longo kuna na yota na ya bishop. Nani? Tachana. Lobby faut kendi pa ya bishop. Ndamu tune tindi yo kendi pa ya bishop. Na tindi bino na makasi. Na okeni papa, na okeni. Ngapi amuna kiba na kiba nzira na ngai. Ngapi na sadia. Kasi bu papa opeta alternate so matablo ali abana matala ka ba unte kutina mbongo juli wani pa ya bishop. Isaidi pa ye udie wa. Papa yomo yebi beki na university ndo kwa mbongo kenena mama kama. Ngai kale alinga. Nakina ngai yo le buzo kendi please kendi. Nakina yegiziti. Nakina on ça me pas passer par là. Donc aboma kabibomele te lelo sokolo tangu koki bamwa yikoki nikodi koki ekusengere nayo opesa biso musoni yande kuna yo tolia ngofenza madamu emibie na pesa ndia kuna ngai opesa biso ndia kuna yo njinzi Fabrice Bulo biso te yo moko boma asana sima kuna kusengere nangu na ye wa mtono wa mubano mona kankota sa wa mnangu na kingi soka boma ndia kuna ngai boma ye njinji unabipe busolu njinja chaka ngaite wala nakulekesha ye ngana za yaye oyine tikire ye ben nana nakubuma ye wala nana ele kingi soka ngana kudia shemene ye oyo yo kujani ngana kudia kingore ye ibongo yo ngana kudia fakada tusase ye umoni ndeti baba ye babulela uyebi basuba ndeti tusaraka ye tukusana ndeti na forane ye ele kingi soka maneno kingi soka maneno kingi soka wewe bikolo twentu na kubeba ye iloko yeshuka Bibi amor, ulubati makala ne ukote. Mimi amor, koti kwe ya keki na ukote, ulubati makala ne ukota. Lambo ikaw kite batika ka nasinga batika ka hayo familia. Ulubati makala ne ukota. Mimi amo ayaya mimi amo ulubati makala ne ukota. Eketi na ukoti kwe ya eketi na ukote. Ulubati makala ne ukota. Nini makambo
makambo ya buipai na ngai. Bisoma ye nini pai na ngai? Ya safo. Ya. Namna kuyambuka baluba katibutu kama singa mboni usinga watekesela mboni yelanda. Makambo ya buyu zosala ngai. Matuza kuyuka ngo. Yawe akuyuka ngo. Ibangwa deje. Ukusepile nango. Mekano yesolu nakati yekaluka. Telo ndakubatikane na kufuanda wapi. Ndakuna dingi netila tabatu. Batu sangata safri pombo hivi kisanga ina bana. Ya. Bebe ni sera kayo iyo na kate. Ngebe lari niwa. Mesele yo nino ni kulaka ngai. Tara mapapa ye bana. Mukolizere yo. Mtatambangi kuzulumbangi. Timeta nalobia oyo nani oyo mwana grandfrère na ya na biso ya mwasa saka na Angola. Yeye nani grandfrère na biso bongo za mwasi nde mwambali petit nango ya mwasi te Chumita de mwasi lipo mpo nde mote saka bien ti longwa na tinda beta yo na tinda lelo da Autwa Autwa peke bana wa yoka nanu yoka nanu ba disanga ta petit yo bele nanga yo tana makolo bino bole ba munoko ya différent na ye yebisa bango tipo munoko bintu ona ndao bintu ndeni yemoka yebi hangoti. L'Est dove constrador de mambo trabalha mesmo do Angola. Wana anglais toni. Não, examno kabangola. Portugal. Examno zela. Amno kabangola ya botam na Angola. Aya. Autangola. Bintu. Lidesha no vai filmar. Lidesha nini yoko? Awa lidesha za makamba mabe. D'Angola. D'Angola. Botambusila ngapi bwa simboki nini etambulaka te biamba na mele yango to pian simboki na doje yamba wa kitokwa nakoma kuna boyika peti na ngao soda yeza boyika nalina servir yo ndeko na ya mwasi ndeko na mbali nasisa no kanga nona nasisa kanga nona president te wakanda na yana mogroso mela olegi ba oyo sola bien oyo babenga ngo agege tu dois sola bien fort. Et on a base faut la cause là bas na côté pena bas daigua sauvage ba kota a ba pena na base to bae bora on makasi c'est mogoso bai te mutatiki laki ba mayote mogoso bale muni mtu wana na nganta na ye maestro bai kangana kati susana pata kundu kundinda pata kundu ngundinda mama mesala tia yebi sabisa nino manda manda nizutana ndakundenga makangi yango
Imami fundu na zutala ndaku ndengi bakangi yango na yuki kaka na dibumu ko na sutuke wo dibumu na zuyu ko na pusa na sumbe mama ngai na malembe pe papa te imami fundu ke esiri to kina imami maestro aleki mokoso na tonga ete mena chaka lisongo minito sokozo melela wapi ozo melela na esa Afo, desculpa. Bailo kanga taka yebo di pongo vamos 5 millions yo kendo mela agene ya salang Afo, essa gasosa. Espera, isso não foi base esse conteiro, mano. Mas aí eu bali dala. Oye, agene. Gasosa, né? Sande gona so ko bani na batu bolo ba bino so munoko. Oyo. Open na batu. Oye langu sa. Oni sani. Langu sa. Ogengo. Soko langwa to memona nchipoyi. Meme mo. Bila kuna bomela ka baveda mure. Awa bisa to mela. To mela ba. Agene. Emona memona. Oye bitunda. Asa di beneni na ba lo. Masangambila. Yeah. Tudo chama considerado mando velha. Ana pesa isusuka bakoko na mela isuko te. O futa li jambo. Yo mto sombyango. Omani twana nganda. Lipayakete meyakete lipayakete. Yo mo siko saini. Oyoki. Lipayakete meyakete. Yo somba. Opesa kate o melate opesa ka omeli. Yo somba. Ngo sasali biso. Tikaye. Yo vebo mo Bubusani makamala. Nabia. Oh. Bosa la kalime. Yo bolanda makamala lipunkuti. Wala mutamba. Nama kambu. Maya ngoda o maye uta na yolo. Uta yolo. Yo sana makambwa. Ipo po za ngilite. O bilo kwa yolo. Maluma te gitara. Tala ndo bozo lenga pena. Oyebi? Lobi nakutana kina Angela. Fils de Sénat. Ayebi tina tibo liti na luke. Ayebi singa. Ne pongo. Okutana kina na bazela kina gai. Zala calme yo vana mikolo mela wokata masange bele bonde. Problème de sommeil. Wali bomo ebi na osalo mabuta ngali ngabo bomona. Mamoto bashirika makasi o shirika te. Nini bomba moto. Bomba Lidesha. Papa, biso to comme komona vraiment maladie o émination mingi. Papa, eza le temps o biso to za la vérité mo bo attaquer na souhaiter que ça bongo. Mais attaquer yo ko za péter na mukili, biso na ba vérité mo to yebaka. Vous comprenez le ko bande ko na. Te na lobi inconvénient o ya kala. Amanda. Papa. Kumbana. Papa. Verisa. Amanda binga na Papa, on a une singa zani. On a une singa o ezaki, biso to yeba vérité ya lupang oyo. Tout le monde peut ya choko, yona ayaki. Siko, est-ce que lupang o ezaka biso to ezaka ba choko to ezaka pa kulutu. Papa, tant yango yo to yeba vérité. Nasambi. Tate tukalanga mzulo. Zina Diando Santos. Kikuluki yako kuisha uzolo lwako luhanga mabosu wavanga zulu yentoto. Papa, wani Sala, ezako lo samba papa te yango toza nécessaire. Oh ezaki non. Que tire maman. To vivre ignorance ba lukaka ke oyo ki priya papa sali. Kumbana. Papa. Uzali mwana na ngai. Ngai ndina buteyo. Uzali na mutuna ya manabu. Malembi. Luba malembi. Papa. Papa ngoyo. Izali. Abecha fukanda te. Ya yele ngai. Izali yeyete.
ezali mpe ya ngai te kanji malembe lupango ezali ya yaye na biso Chris Mutiama oyo boto soko ndo papa ba soko ndiko lupango ende mukolo lupango sukola ya sefi yandi aza mutu ya liboso na ngai yango wana kamataki responsabilité ya lupango. Donc papa, en réalité, si tu vivras, si nous bovana lupango, eza ya yote, eza ya pakulu, eza ne ya papa ba choko. Lubiango. Siko papa ba mes attentes tu es les kaka. Boani. Bon, on a une dernière question. Papa, livrer lupango za maboko na. Oki kolo lupango. Nani mukolo? Eza papa. Ya choko za ina mboka. Ba yolo ba bangonde bazali na kasi za papa kuluta bina ni mukolo ya ke papa abelo no bise ming boni na ni mukolo la papa binto lo bise bise ming no au moins te na lobi pamba te hein ngai moko nazaki na honorable Marseille ayi singani ayi singaki non requin oyo ba mes attentes les kapa bino est-ce que lupango wana faut boluka boye papa na bino nani o aza en tête na même papa ya lobi papa lobi amanda ke zo papa ya ngamai malembe mana jongo ba ke no pite mana jongo muna na ngoti malembe papa lala ngana papa to sali ngai na yebiri kamu yemutu te loko zate papa na yebiri kamu yemutu te bana na ngai nzambe na maboko niyo bata moni soki mutu atante ngai ezala mabe maboko ya nzambe kuzayira seringe mama bebuta mene mama uye buta ngai badia kwa usiliveta to uye buta ngai babeloko zate ngai ne yibi mabete ayaya namloko ya mbuka balubaka yakanga amanda kumbwa mama na ngai yematanga mumeso mozoka bien nani wena moyo mama ngai soki na yiba kedi kamuna de moto na ngai oyi badingi basana ngai mama malembe tako kumopusa malembe ila mande koti malembe honorable Mr. Papi Mvunzana venanga moka prêtre mais calmez-en na ngoti venez ni maman pasteur Mayani calme na sepeli à trouver te c'est lobi na bete lo trouver na bete lo na parler sanga bien bani ngapi na nga parler ba kopi mikolo mobulu c'est bon fait c'est que na beta tout quand nous singa na sala ngo ça prêtre va venir moi prêtre venir na lela venir nga fa Mr. Papi Mvunzana yana za yana ngana lipungu ko lipungu bozo na loma boy na kana non na tuni soki azawa ndio ndabaza kuna bala yo soba yo na ba nona mko na dio ndo ba sobo zamka omoni ngara eli nde yo kam no be nganga yo moni na ya yo lukani na bana olukani na famille na biso bangi se bo kam no panzi masuka mitu tuna panzo suke mte tali ya tata na yo na respecta bino po bosa ba ya to fa quartier moko alors ba limite faut ça là na liba je na mbana ngati na banga mutu te mais na respecta mu alors bino pe bo mitia la place na bino ko na vérité ça la te na mboko mente na mamuli obilo oningo sangani yo lingo sangani yo lingo sangani si bo litu ku bandeko na ona na reke onne na beta bang yo za makasa beta nga ni ba jete mo ni ba jete na o kebi sonde ke bana mbana nga pe ke bana famille na nga Cynthia tande ndongo vanda okozwa ta basani oniki basani tande ndongo vanda yo za mwa sandenge ila mbana subila kena na salongo dile boni boye asuba na ngai yo betela obeta akata nakatsa ko suba tina ka yo suba mo yo zo trobo yo ndongo nole bimaka kwa mosque omona ngote yasi bolite yasi bolite na bona makam na biso papa sadi
papa metumba mo na pasolo nyoko kasi basubaka bonga dala mona mbali ndeti ba yaki basala kina moni ya lekne na mbali na landa yi a ya zaki mi kala to mona audio ni tika richana mawesi ayebisa ngango lekne alinga ka yo so vanda boy poke no atala terrasse ya mama Nelly bams petit na ngai esi bote siksange wewe siksanga ni neza ngapo ke osala ko nani to sala ba ndo suba bonjour ah banzunze atala batamis tela bon plus venez non c'est dans les sentiments là bango hein kasi bon ba panzo sango suba bango so c'est bien sinon betumba c'est kaka ah te petit on dit ça c'est fort et maintenant après ça mboto na courage na courage avec bon fion yo ndimi na ondimi akati mtandi sala na sana wa toujours basala ensemble touti na église Eden et pas maman prophétesse Élysée et que pas bien ko toucher ça va merci ngapi na apprécier na bimana na ta grande sœur na nga sœur Naomi maman nerveux na gali mais beaucoup de bato bazana c'est vrai et c'est nga qui pour faut vendre moi mon qui tout sola c'est nga za tante n'est-ce pas ta grande sœur oui ça ni so wapi sœur na nga merci za banzela na yiko kolo apambola merci papa bonga na mona yo mona mais pasteur na mona fille moko zana na garçon moko ningo na mona lote tala na mission Mararobo Santa Bara Jésus manifeste-toi Jésus nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth tala bato baza batate te na comprends peut-être au nom puissant de Jésus-Christ Kabani ko pamela yo melimo ya mai yo melimo ya sirène yo bébé oyo obotama na monde éternel nazoso autorité nazoso ngiso na monde invisible nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth kabani ko telemela esprit nyonso ya satellite yo mwana oyo bébé obotama na molimo kabani ko zungisa na monde invisible esika awa eza te na kombo na Yesu asia kabani ko so autorité likolo ya toute puissance des ennemis nazozongisa esprit nyonso ya mai yo bébé oyo obotama kabani ko zungisa ye kabani ko zungisa ye na kombo na Yesu yo lupangu yo uje kubirira ngai kombu ya Yesu awa kombu ya Nzamba nasende ku yenjana nasende ku Yesu kime ya yo moku ya tata ni yo na mama ni Jésus yo kina toke yo tika to sala service o esengela biso to sala service yeni yo kana kinga bino bo sala service yao eza Yesu Masia papa kimia na Nzambe za na yo to sambila Lukusambila wase Yesu Masia Samba sala ni bulu nini bujosha kabala boko nase tele zo pesha mungu shule kete yebanda ko libéré na kombo na Yesu yo likola pangole wana famille ngai te olikola pangole wana ko kalenanga apangole te keba keba oki kote mamba bozanga shwe amobali na famille yo ngala fete oba sanga songa na okitoko me obomi sana bilingalinga bilingalinga na nini amobali na ngala linga ebongo aza loko za lote na linga yi na yo biso de keba yo baba yo mbote papa mama papa omoni ngai nazara bien na carton na ama kaba biso mba yo ili papa nini fona yebisa papa papa shumba kimesike shumba nazara bien na quartier ona mutu nyonso kirana ni partout na kina nazara bien mutu zo na bazala makambo nini papa usokanga ngana nari jenimbi kaje mari tutanimba usokanga papa na ngai nazala te na kina pa mami na to ma David na yabo ba pesa nga rapport ye na ya na nga sibolisi ba sima mobali na nga le padre bishop na nzoto kanga bilo na kubeta na chifre yo ba sima bishop na nzoto ngai
nalinga tozala papa nayebi te so deja omona na telema na carton na ofinga nanu te do lipungupungu amitia na place naza yoka mama lipungupungu ibandi ndenge nini abandisa kubeta mubari na yo atake ndeko na yo mubari sa wana nanu bamenasa ye yana nga sibolisi na bafamille na biso etali ete papa na miso na yo moko lipungupungu nazala te excuse mama loli chumbu fosi tranquille mutema ya mama Sara na Jamaika rubini papa manchaka ukusele boyete eli ya mbuyi na sona lubaki nini papa mama na luboy pole mwana nanga bota suka na yebishiyo papa yebe atasuka chasuka na yebishiyo yebe atasuka azala bandeko atasuka na famille nanga chasuka na bandeko ngapi na bandeko fani luye andeko nanga tana kitoko pa andeko nanga lele wala alege konesha baba ndeko nanga alege chaba chumba na biba zaka bandeko nanga na linga bango bongo asukisa na yo keba vertu yo suka sukisa pe mama ibandi boyete na yebishiyo na mwana ngo keba oye parce que ngane to famille te keba na mwana nanga andeko lipungu kofina hali sute papa zawa oyoki kofina hali sute papa zawa na boya makambo oyo futi isadi esila lelo mukolo kumera lipungu na kulobele yo mabe mukoye pa meka no be mabe merci oyo ngameka usamwana mukolo meka lisula mobanda ngako omeka oyo lingi na bana basansinik merci mama kende merci la rapport nani sonne ata na côté nani sonne yo sonne a sonne yo je écoute mama kende lipungu yo avana bimisa ba lokotere na lobaki nini ori boso ya ngwana na cheba lokotere le grand cameraman ingénieur Buloki alobaki nini papa zari kende na mwana na yo kaka yo papa eza nongana alelanga yo moko na yebisa yeto abatu o yuka toyebani maître Jimmy marabu oya simbi